essalesi. La parole est venue finir l'affaire. La grâce est là. Ngolu eye awa. La puissance est là. Nguya nzambe kiteli biso. La grâce est là. Ngolu ezali awa. Le nom de Jésus est là. Kombo ya Yesu ezali awa. Merci, maman. Thank you. My bishop. Thank you. Merci. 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 Thank you for this wonderful welcome. Na pesi bino merci mingi pona koyamba munene oyo boyambi ngai. Before you are seated, I want you to raise your hand Liboso ke bofanda nasengi mutu nyonso atombola loboko likolo. and say, thank you, Jesus, Loba merci Jésus for bringing me to this place today. na ndengo meminga na esika oyo cité de la triomphe lelo. Anoint my ears to hear. Pakola litoi na ngai na mafuta pona yoka. Anoint my heart to receive. Pakola mutema na ngai na mafuta pona yamba. I trust you to do your work in me. Naza na confiance na yo osala misala na yo kati na ngai. And I will give you the glory in the name of Jesus. Na suka na nyonso na kozongisela yo lokumu na kombo ya Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Apostle Tambu, for your gracious words of welcome. Na sengi nzambe apambola bino bofanda pe na sepeli na lolenge na bino kitoko ya koyamba bapaya. Yes, you can be seated. Tokoki kofanda. We have been praying and preparing for these events now for more than 1 year. Esezwi biso koleka mbula mobimba banda tobandaki kopondela nzambe po ete milulu oyo esimba esalema pe ezala elongo. We believe now is the time for God's great visitation to this country. Tondibi ke oyo eza ntango ekoki po ete nzambe avisite mboka oyo na ndenge bakoko bamona te, bapapa bamona te, me bana bavivre yango. I bring you greetings from my husband, my family, Na memeli bino ba mbote ebele kouta epai ya molongani na nga mobali na ngai pe famille na nga batindeli bino ba mbote ebele. You know now I have a big family. Na banda bosi boyebi ke naza na famille monene na nsima na ngai. And we thank God for his blessings. Tokumisaka nzambe mpona kopambola biso pe na bonjoto na ndenge wana. I bring greetings from our home church and all of the churches that I represent. Na memeli bino bambote kouta na église na biso ya famille, église locale, pe ba église nyonso nazo représenter na monde bayebi ke na minute naza na cité de triomphe batindeli bino bambote ebele. The program here in Kinshasa has many objectives. Programme awa na Kinshasa eza na ba objectif ebele. First is this conference for believers. Programme na biso d'abord toye na eza na no conférence oyo pona biso ba oyo toshi toyamba nkolo. All churches are welcome to participate.
tosengi ba église nyonso ezala la le bienvenu baya ko participer. You see, I do not represent one church. Omoni ngai na yawa te ko représenter église moko. I represent Jesus Christ. Na yawa ko représenter Jésus-Christ. And he is the head of his church. Et puis Jésus-Christ nde aza la tête, yende mokonzi ya église na ye. There are many Christians who have different ideas about the Bible and about worship. Ezana ba Christ belé, bazana ba idée différente na makambo etali Bible pe na makambo etali adoration. And we will never all agree on every little detail. Boyeba ke tokotikala jamais kozala d'accord. Biso nyonso basala nzambe na chaque détail eza na kati ya Bible. Totikala ozala jamais d'accord na. But we all agree on one thing. We all agree on one thing. Mais biso nyonso toza d'accord na eloko moko. Jesus Christ Amen. died on the cross Amen. for the salvation of the entire world. Jésus-Christ est mort à la croix pour le salut de toute l'humanité. And whoever believes on Et him puis mutu nyonso oyo andimeli Jésus will not perish, but will have everlasting life. aussi longtemps qu'andimeli Jésus azala sambelaka na église na yo to na église na yo te yaya bokokutana na ye na lola barrière eza te. And on that truth, we can all agree. À part vérité wana na makambo mosusu tokozala d'accord te. I believe that God desires unity for his people. Na banza nzambe azokanela pe azodésire unité ya peuple na ye. You see, when we as Christians argue and have division, the world looks at us and they do not believe us. Omoni tango biso ba Kristo tozoyokana te. Tozobendana na likambo songolo topakala. Ba mokili bazotala biso. Ata totei bango moye baza na confiance biso ezate po bayebi ke toyokana te. Our witness is not credible. Témoignage na biso tango tomemela bango baloba botika biso nye bino moko utoswana kuna siko bozo te biso. Jesus said, Yesu alobi they will know you are mine because you love one another. ba mokili bakoyeba ke boza yanga a partir ya amour o bakomona entre bino na bino. He did not say they'll know you're mine because you agree on everything. Jésus alobi te ke bakoyeba ke bozali ya ngai parce que bozali d'accord na makambo nyonso te. So the mandate to the church of Jesus Christ is that we love and center our unity on the person of Jesus. Alors na likanisi na nkolo ezali te biso ecclesia na ye tolingana pe na bolingo wana totia base na biso nkolo moko akufelaki biso Yesu Kristo. I believe God wants to begin a fire of revival across this nation. Nazana kunyuma ke nzambe alingi abandela moto ya réveil na kati na ekolo oyo. And there is an enemy of God who does not want that to happen. Nde ezana munguna moko ya nzambe oyo akoki kolinga jamais ke eloko wana moto wana epela esunga mboka na bokambami na molimo. So we must be wise and recognize the tactics of the enemy. Nde biso lingomba tozala na angele tozala na bokebi pe tososola maele mabe ya munguna oyo alinga telemela plan ya nzambe. All of hell trembles when the people of God stand united in Christ. Lifelo mobimba nango elengaka ezolenga tango emoni bana na nzambe basangani bakutani bazonetola kombo na nzambe na bomoko. The gates of hell cannot prevail against us. Amen. Les portes de séjour des morts ne prévaudront jamais contre nous. One of the great programs of this new government is to bring a new way of thinking to the people of Congo. Moko na ba programme minene ya nouveau gouvernement tozana ngo na mboka na biso lelo
ezali komema changement de mentalité. Batu ba banda ko raisonner, ko réfléchir différemment par rapport ya bi réfléchissa ozo zalina ngo mabe ya kala. That is a God idea. Ya ndimelanga wana eza ide ya nzambe oto zo sambela. Today I'm going to talk to you about why that is a challenge and how we bring it to pass. Ba koso tanga kolimbolela bino pona nini mikakatano ezali pe ndenge nini tokoki kosala po tolonga mikakatano oyo etelemeli biso na mboka. Jesus said to the woman who came to him for healing, Yesu ayebisaki mwasi moko ayaki epai na ye pona koluka lobiko. he said, your faith has made you well. Alobi mama azala na esengo kondima na yo ebikisi yo. Faith is a Bible word, Kondima ezali liloba moko ya Biblia. but it means what we believe. Mais elakisi eloko biso tozo ndimelake na ndimi ekosalema na ndimi. You see, our faith is the gift God gave us. The capacity to believe is a gift from God. Say it that way. Kozala na kondima eza likabo eza don nzamba kapeli biso ya ofele poto vivre na yango. Now think about this. Zwa likambo raisonner yango bien. How do we have faith? Ndenge nini mutu akoki kozwa kondima? If faith is what allows us to receive from God, how do we have faith? Alors, soki kondima nde ezali moyen oyo esungaka biso po totoka bomengo mpe mapamboli epai ya Nzambe. Mais soki kondima ngo bazwaka ngo ndenge nini? Our faith must be based on something. Kondima na biso ifo ezala base ezala efandi likolo ya eloko moko boye. So our faith is rooted in what we know. Alors kondima na biso epikamisisa na kati na eloko biso toyebi malamu. You see, if all that people know is violence, they have faith that violence will solve their problems. If violence is all they know, then their faith is that violence will bring about what they Alors want. soki violence bato bayebi kaka violence alors na mituna bango nyonso bakozwa kaka partir ya nini ya violence. If your faith is in money, it means that money is all you know. Kondima na soki efandi na violence uteta kondima na soki efandi na mbongo oyebi ke ngama kama nangezaka mbongo nyonso na kozozaka na nzela mbongo otuka peka wala na kama mbongo. You see, what we believe is what comes to pass. Amoni eloko biso tochela mutema pe tondimelaka yango nde suka suka olinga te ekosalema. Jesus said, Yesu alobi you will know the truth, bokoyeba verite and the truth will set you free. pe verite yango moko ekofongola bino ekokangola bino. So you can know many things, but if they are not the truth, you will not live in freedom. Okoki koyeba makambo ebele na mokili mais soki makambo ebele wana oyeba eza verite te okotikalaka jamais kovivre na kati na liberté. So this is the process by which we receive from God. Alors awa neza nzela oyo sala na nzela nango po tozwa mapamboli koute epai ya Nzambe. Step one, we know the truth. Ya liboso koyeba verite ebi na deside na ndimela yango te. I can tell you that Jesus is a healer, but you have to believe. Nakokoyebi biso ke Jésus aza mobikisi mais etikali na ngambo na yo nde ondima ngo. So first you must know, Eloko liboso esengeli oyeba and it must be the truth. eloko oyebi esengeli ezala verite. Then you choose to believe it. Et puis odeside ke verite wana pasi to bisengo na ndi na suka ya verite wana okangaki motema na yango nde kobotelo mapamboli ekouta epai na Nzambe mpo na bomoi na yo. So you see, the important step is the first step. Etape
étape oyo eza na litomba makasi yango nde eza étape ya liboso. We must choose to receive the truth. Esengeli to décider, to choisir ko recevoir la vérité. If we are going to have a new way of thinking, so that we have a new experience in life, we must choose the truth. Soki esengeli to zala na nouvelle mentalité, beto expérimenter vie ya kitoko pe ya sika, esengeli to pona vérité. And that's why we're beginning these events with a teaching conference. Nde wana toyokana ike tobanda ba événement toye kosala awa na conférence moko na basali ya Nzambe. Every session is important. Chaque session ndenge boyokaki na programme, chaque session eza na importance nango. Every session I will build on the knowledge of the previous session. Na session moko na moko nakobanda kopesa connaissance sur base ya session oyo utaki kolekana. And after this conference, we're going out into the open air for an evangelism event. Nde boye conférence oyo kosale mati mokolo tokosisa nde tokokenda na terrain place croisade to campagne évangélisation ezozela biso. And we are inviting the city to come. Et puis tobenga nyonso mbimba batu baya. Bring the sick. Yeba ke ndenge bokende na ye akozonga kana malade ziana mona mutu. So I'm expecting many sick people and many unbelievers to come to the festival of faith and miracles. Ngai ndenge na yawa na che mutema nazozela na komona bato malade pele bakoya na campagne wana pe na nazozela na komona bapakano bameli masanga bameli bangi bato bayebi Nzambe te bakoya kuna epele nazozela na kutana na bango. And you will see the demonstration of the truth that we're discussing here in the conference. Pe kuna bokomo discuter to débattre awa na kati na conférence. Now, I want to take some time this morning to talk about the gospel of Jesus Christ. Na lingi nazwa mwa ndambu ya tango na tongo ya lelo na teya na enseigner sur l'évangile de Jésus-Christ. See, that's a Bible word. What is a mot biblique? Unbelievers don't know what that means. It's a word that means good news. Bonne nouvelle. Now, if you ask many Christians, what is the gospel? They will give a simple answer. Soki otuni ba Christ belé, évangile ezanini, bakopesa yo e yanomoko simple. And they will say something like, oh, the gospel is the story about Jesus dying on the cross to forgive my sins. Bakoloba neti lokola par exemple sotuni évangile ezani ba évangile eza histoire o toyokaka ndenge Yesu akufela kibiso na ekolusu. Is that right? Eza bongo? Uh-huh. Mutuna, eza bongo? Bishop atuni mutuna, évangile elaksi lisolo ya Yesu ndenge akufaka na ekolusu. Uh-huh. That is true. Ya solo bwana raison. But that's not the entire story. Mais lisolo mobimbe suika wana te. So I am going to show you that the gospel is the one story of the entire Bible. Nakolakisa bino boye. Elakisi résumé lisolo mobimba ya Bible ndenge ozana ona maboko. It's an important message. Ezali message moko important. It's not an optional message. Eza message moko absurde te. It's the story of the Bible. Ezali histoire moko ya Bible. Évangile. Let's look at some scripture. Totala mwa ndambo ya makomi In the Gospel of Matthew, na évangile ya Matthieu, chapter 4, Matthieu chapitre 4, and verse 23. verset 23. The scripture says Jesus went about all Galilee, Makomi elobi ke Jésus atambolaki na Galilée mobimba, teaching in their synagogues,
abandaki ko-enseigner na kati ya basynagogue and preaching the gospel of the kingdom. mpe koteaka sango malamu ya bokonzi. So Jesus came preaching the gospel. Oye, Yesu ayaki azoteya sango malamu. And he came healing all kinds of sickness and all kinds of disease among the people. Kati na kobikisaka babeli ya ndenge na ndenge mpe bakakatani ya motindo na motindo. So Jesus came preaching the gospel and healing. Yesu ayaki azoteya evangile mpe apart koteya azobikisa. Now turn to chapter 24 in Matthew. Sikoyo kaka na Matthieu wana kenda na chapitre 24. Chapter 24, beginning at verse 14. Chapitre 24 tobandi na verset 14. Jesus is talking. Awa Yesu azoloba. And he said, this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness. Alobi, cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage. A witness. Témoignage. That means the gospel will produce something that you can see. Et l'aksi ke évangile oyo yoki ekobotela yo eloko moko okomona. And this witness will be to all nations. Et témoignage wana ekopesama na bikolo nyonso ya mokili. That includes Congo. Na bikolo nyonso ya mokili boyeba peke Congo peza na kati. Amen. And then the end will come. Nde na sima fin ekoya, suka mokili ekoya. Now, let's go to the Gospel of Mark. Toke sikoyo na mukanda ya evangile ya Mark. I'm showing you the importance of this message, the gospel. Na zolakisa bino muke muke importance ya message oyo evangile. Mark chapter 16, Mukanda ya Mark chapitre 16 verse 15. na verset 15. Jesus said to them, Yesu ayebisi bango. go into all the world and preach the gospel to every creature. Bopalanga na mokili mobimba pe boteya sango malamu na bikelamu nyonso. The one who believes and is baptized will be saved. Mutu nani oyo akondimela pe azwi libatisi yende akobika na molimo pe na The bobonya. one who does not believe is already condemned. Kasi oyo akoboya kondimela deja asi azwi etumbu. And these signs will follow those who believe. Pe botala bilembo oyo ekobila banani bakondima. In my name they will cast out devils. Bina kombo na ngai bokobenga na milimo mabe. They will speak with new tongues. Bokoloba minoko ya They sika. will take up serpents. Bakosimba banyoka. And if they drink anything deadly, it will not hurt them. E soki bameli ata eloko na mbindo oyo ebomaka ekoboma baoyo yanga te. And they will lay hands on the sick, and the sick will recover. Pe lisusu bakotia maboko likolo na babeli nde babeli bakobika. I was ministering in Benin, West Africa. Kala mingi te na bandaki koteya na mboka Benin na West Afrique, na Afrique de l'Ouest. Many of you know that Benin is a very dark nation spiritually. Bamingi boza boyebi ke Benin eza mboka moko na ndenge ya mulimo eza pena mulili makasi, eza misala mabe makasi. They still worship the snake. Ti lelo na Benin basambelaka banyoka. They have temples to the snake and priests for the snake. Baza na ba temple kuna, temple ya nyoka. Ba prêtre baza ba serviteur ya nyoka, bakendaka bafuka meli nyoka, basambeli bapesi pe nyoka wana offrande après babimi baki. And in these kind of places, I have observed that often the pastors are also afraid of the dark spirits. Na ba place wana na remarquer pe na moni ke ba pasteur wana ya ba temple ya banyoka baza pe ba camarade ya ba esprit mabe. So I was coming to Parakou for a great evangelism event. Nakendeki na Periku kuna ezalaki un grand événement ya évangélisation. And the pastors took me
in their cars and were driving me around the town. Pasteur oyo ayambenga kuna meminga na mutuka na ye totamboli pembeni nzinga na ville na bango. I thought they were just showing me the town. Aobetelanga lisolo azolakisanga mboka na bango. And then we stopped at an interesting hut. We stopped by a hut. Tokomi na place moko bototelemi. It was a large hut, Ezalaki église moko ya munene. a mud house. A mud house. Ezalaki ndako moko kaka simple boye totelemi liboso nango. You know what I'm talking about? With a thatch roof? You know what I'm talking Bandako about? ezaka bandele wana, bandako avec des pailles, oui. Ndako andele. Yeah, a very typical village hut. Ezolakisa pendaki toana village, kure eza te, eza pena village, bandako andele, bandako ya matiti. Merci. Ba ito. Uh-huh. And when we stopped, I says, what is this place? Tama telemi natuni me awa toza wapi. And they said, oh, this is the palace of the king of Parakou. Alobi o nde palais royal ya king ya roi ya Peroku. We come to show respect and get his permission for our event. Toya wana palais royal omoni ndako andele, ndako isobe, ndako matiti oyo, toye kofuka mela roi na biso ya mboka oyo apesa biso autorisation pour tosala musala. So we took off our shoes and we crawled in this very low door. To longoli ba sapat na biso, to chango na porte moko ezaki na se pembeni wana. Pastors came in with me, Pasteur akoti elongo na ngai. and we stood all around the edge of the inside of this structure. Tokoti na kati na mwa ndako ya matiti wana, ndako andele wana, tosali cercle moko biso nyonso na kati. And eventually here came the king of Parakou. Botala sikoyo roi ya Peroku ngo na ayok akenda sango ye wana zoya. He was very elderly. Azaki penda so tali oko kankele oko kasomo. He was a Muslim. Azalaki musulman. And you could tell that he was controlled by the witch doctor and evil spirits. Et puis soko moni o comprendre que muto aza contrôler na ba marabout na ba démon aza contrôler na ba matua science occulte. You see, when you walk in the Spirit of God, you recognize other spirits. Omoni soko zo tambola na molimo ya Nzambe oko reconnaître ba esprit misusu kati na bato ata ba yebisi yo te. His eyes were red. Misu na ye ezalaki rouge. He sat down, Aye afandi. and the pastor says, you must say something. Pasteur a chrétien a dit mais bishop yo bandati lobata mweloko moko. So I stand in front of the king, Ngape na televi liboso ya roi ngo wana bandeko. and I said, I thank you for receiving me, Nalobi na ye merci na nengo ya mbinga. that I've come as a guest of these pastors of Parakou. Na ye awa neti mupaya elongo na ba pasteur nyonso ba kompanyenga ya mboka Peroku. I said, you know the needs of your people. Nalobi oyebi bosenga ya batu na yo. You know their sickness. No, na ese oyebi malade na bango. You know their poverty. Oyebi kibobola na bango. You know the things that torment them. Oyebi makambo oyo ezo nyokola mbi na You know bango. their fears. Oyebi nyonso. And you want to Oyebi ko and your people will learn about the God na yo bakoyekola koyeba Nzambe oyo alingaka bango mpe aza na susi na bango. Tears were coming out of that man's eyes. Tango na otala papa na olobele na moni pinzoli ezokita ye maya mishe bando kita ye awa. I took his hands. Na ye na boti courage na simbi maboko na ye. Remember, he's a Muslim man. Vous se rappelez que aza un monsieur musulman. I'm not supposed to touch him. Ngai na boti In courage the na name of touche. Jesus. Na lobi a boti kanganye au nom de Jésus. And I prayed for Na him. bandiko sambe la pona ye. When we're finished, I step back, Tango to silisi na zongi mwa sima mukie. and the king stands up, Roi na telemi. and he comes to the middle of this room. Aye akoti na katikati ya cercle na biso ndenge tozalaki wana. And then I noticed that on the floor, there is a design cut all over the middle. A design.
Na yeko remarqué que ezana ba dessin moko, ezana biloko ba dessina tout autour na kati ya place wana. And right in the middle is a lid. A lid, like a lid on a bottle. Lift it up. A lid. Na yeko mona na kati kati ezana eloko moko neti comment? Ascenseur, eloko mona neti mo singa ya komata boy. The lid on a teapot. The lid. Omoni na tango to sombaka dite, ezaka na mo singa moko simbaka te litonto chaka. Mo singa wana. Ok, merci papa. Couvercle, des leads. A lid. Yeah. That's Okay. what I said. Merci. Lead. Lead, merci beaucoup. Merci beaucoup papa. Papa. And so his assistant came and lifted the lid. Merci. Assistant na ye aye azui mufiniku wana atomboli yango. And inside was underneath this hut, this dwelling. You could. There Et na was, se nango wana nazomona ba linge, ba bilamba mike ya se namoni yango na se kuna. and what I could see was water. Eloko namonaki ezalaki pasi. It was green. Ezalaki couleur moko neti verte. It was stagnant. Ezalaki ba biloko moko neti ba biloko ya salite ebele na kati. Bazei, merci. It was bad water. Ezalaki pena mabe ya kopesa detail nyonso na miso, ba déjà mabe pena. So the assistant brings a gourd and dips some water, Alors, assistant apemi kopo moko aya toki. gives it to the king. Azui apesi yango roi. The king. Pe pasteur amemanga kuna tindiki nga bi mama, bota courage, faut melango. My only thought was this scripture. Likanisi na nga moko ezalaki kaka verso totangia. And they will drink anything deadly, and it will not hurt them. Bakomela biloko nyonso ebomaka esalaka bato mabe, me ba oyo yanga ekosala bango mabe moko. And I drank. Yaya, nameli. And I shared with the pastors. Nameli na partage. Now listen to me. Siko yoka likambo moko. When you are challenged by evil spirits, never back down. Soki okutani na mikakatano ya bademo, okutani na ba challenge ba défi ndenge wana, kozonga kasima te, telemela bango kaka wana. The one who has all authority lives in you. Liloba walobi, celui qui a toute autorité, avandi na kati na bino. And nothing from the enemy can hurt you. Elobi ete, eloko moko te ya ennemi, ya mabe ya ennemi, ekoki kosoke bino kosala bino pasi. You see, that is my faith. Bandeko wana nde niveau kondima na ngai. Coming from the truth of the scripture. Euti na verite ya liloba oyo. If it's in the Bible, I know it's true. Ya, soki eza na kati ya Bible, nga na ndimi yango nayebi ke eza verite. And I must choose to believe it. Mais siko nga nde fona choisir, na ndima verite yango ou bien na kakola yango. I chose to believe that scripture on that day. Na pona na ndima pe na salela verse oyo na mukolo na defa ya kopo wana ya makambo mabe boyoki wana. None of us had any problem. Moko te na biso azwaka problème ya libumu pasi. Do you understand? Est-ce que vous comprenez? Faith is based on what you know that is true. Kondima eza basé ya likambo oyo yebi ke eza vérité. And this sign that follows the believer is because they have heard the gospel of the kingdom. El bilembo oyo ekolanda bandimi parce que bayoka pe bandima sangu malamo ya bokonzi. Now I give you one more scripture. Nako pesa bino likomi moko lisusu. I'm wanting you to see the importance of this gospel. Namoni muke muke bozomona importance ya évangile. It's a big word that describes the big concepts of God. Ezali loba moko munene, mais ezolimbola concept moko makasi ya bonzambe. The book of Romans, Tokena mukanda ya Romain. chapter 1. Romain chapitre 1. I love this. Nalingaka oyo makasi. In verse 16, Na verset 16. the Apostle Paul writes, Apôtre Paul a commis. and
He said, I am not ashamed of the gospel of Christ. alobi nazalaka na soni te pona évangile ya Christ. For it is the power of God that brings salvation. Pamba te ezali nguya ya Nzambe pe lobiko na ba oyo bandimi. What is salvation? Lobiko ezani. Salvation is wholeness. Lobiko eza mopimba ya makambo ebele. Yes, it's forgiveness of sin C'est vrai, eza kolimbisa masumu. because we're sick in our sin until we have salvation. Ete na kati na masumu na biso tozwa malade tobela ti mokolo tokozwa lobiko ya molimo. Salvation is wholeness to our physical bodies. Lobiko ezali kobikisama na bapasi na biso ya njoto. Listen to me. Yokanga malamu. I have not been sick, even with a cold, for more than 30 years. Ndenge bomoni nga boye natikala kobela ta rimi te natikala kobela te esali plus de 30 ans ndenge bomoni nga boye maladi na yebaka ngo te. Why? Plus de 30 ans. Pourquoi? Not because I'm superwoman, Eza te ke naza une femme super, non. but because I serve a super God. Parce que nazo servir un Dieu surnaturel. And I live by faith in His Word. Et puis nzamba lingete na vivre na kondima ya liloba na ye. And His Word says, by the stripes of Jesus, you are healed. Pe liloba nelo biete na nzela na mapipi na Yesu Kristo bino nyonso boza ya kobika na makambo nyonso ya nzoto na And bino. I have chosen to believe that. Nga na pona na ndima version na vi na nga. When everyone else is afraid of the flu or the cold or the coronavirus, Tango batu nyonso bazobanga fièvre, bayoki sango o coronavirus, o COVID-19, bazobanga eza wapi eza ya be ya te, bazobanga. I don't know that kind of fear. Hey, ngai ko banga na ya coronavirus, nazana ngote o. Because faith and fear do not go together. Parce que ko banga na kondima batambola kanzela moko te. I have chosen the life of faith in Jesus Christ. Na pona via kondima en Jésus-Christ. You see, salvation includes the restoration or the healing of everything that was wrong with us. So balobi le salut, lobiko esangisi kozala nzoto malamu. Opambola mina bongo, musala. Do eza makambo ebele eza na kati ya lobiko pona biso. If our emotions are broken because of things that have happened, Mbala mingi ba emotion na biso ezozala brisé, choqué à partir de ba makambo mingi ezosalema. salvation brings wholeness. Lobiko ememaka solution na makambo ebele na nzoto ya moto. When our minds are tormented or fears of circumstances come, salvation brings peace. Tango makanisa miso eza kotungisama na kobanga ya makambo ebele totala na mokili, mutu ayamba lobiko na molimo na ye azala kimia. When relationships are broken, the gospel of salvation brings reconciliation. Tango ba amitié eza ya kobeba, boyokani ebukanisami, mais lobiko na molimo ememaka réconciliation, ememaka kimia. So I say with the Apostle Paul, Alors ngai na loba elongo na apôtre Paul. I'm not ashamed of the gospel of Nazana Christ, soni te pona évangile ya Yesu. because that gospel, that truth, is the power of God that brings salvation. Parce que lobiko sango malamu ya Yesu ezali nguya ya Nzambe pona ba obandimi yango nde tobengi yango lobiko. To everyone who believes. Na mutu nyonso oyo aza ya kondima. Everyone who believes. Mutu nyonso oyo andimeli. We believe in prayer, Tondimelaka na misala ba prière, but the power is not in the prayer. mais nguya eza na kati ya prière te. The power is in the gospel. Nguya eza na kati na évangile. My father used to say, Papa nanga amesana koloba boye. he says, you don't pray the power down, you preach the power out. Papa nanga banda loba boye. Ba priaka te po puissance ekita.
mais bazwaka nde puissance batei yango babimisi yango batei puissance ebimaka na mateya. Of course, prayer is good. Ya solo kosambela mingi eza bien It's biblical. ekomami na bible ifo moto asambela, But mais the enemy wants to shut your mouth so you do not proclaim the gospel. ennemi alingi tikeloka munoko ya kosambela me munoko ya koteya évangile akanga yango mpo yo opartageaka évangile te na baninga. And if he can make you so holy that you stay on your knees all day, every day, he has won. Soki ennemi akomisa yo mosantu akanga yo mabolongo na se banda ntongo ti butu mikolo mibale otikali mabolongo, ennemi aganye yo. Jesus didn't say, pray all day. Yesu aloba teke bosambela banda ntongo ti pokwa, He said, preach the gospel. alobi boteya sango malamu. Open your mouth and proclaim the good news of Christ. Fongola munoko na yo mpe tatola sakola sango malamu ya Kristo. I have seen hundreds of demon-possessed people delivered. Namoni bato ebele bakangamaki na milimu mabe kokangolama. And you know I have not laid my hands on one of them. Boyebi ke natikala kotia loboko ata likolo na moko na bango te. It's biblical to do that. Ekomami na Bible kotia maboko. I have not one cast the devil out of any of them. Natikala te kozwa moko na bango na koshase bima milimu mabe bima te. Mais batemo babimi bango. It's biblical to do that. Ekomami na Bible kodeliver mutu ozolandela ye ekomami. But in mass ministry such as I do, all I do is proclaim the power of God and the devil's leave. Amen. Mena ba ministère na zaka nango en masse neno kolandela mutu moko te na kotatola ka ndenge na zoteya bazobika kuna bazokangwa na makuna bazokanga bazobika et puis ezako bika ya montage te ezako bika originel. Believe in the power of the gospel. Nemela puissance ya évangile. Now, when we ask the question, okay, what is the gospel? This power, what is it? Alors, tango tozo répondre na mutuna, évangile eza nini? Nguya o évangile eza nini? I want to present to you the story of the Bible in what I consider 4 events. Nalingi na présenter bino histoire mobimba évangile na onga na considéraka na 4 événements. And this way of looking at the Bible brings so much clarity and builds our faith. Et puis lolengo ya komona makambo na Bible ekomemela yo bososolisami ebele. These 4 events are like the story of the Bible as it unfolds. 4 événements oyo eza neti histoire ya Bible toke nango malembe malembe. So let's begin in Genesis. Tobanda na Genèse. And let's see where the story begins. Kutu na zana kondima histoire ngo ibaninde wana. Remember that Genesis is the book of beginnings. Bokanisa pe boyeba ete Genèse ezali livre ya ebandeli. Everything that began, we find its origin in Genesis. Eloko nyonso oyo ebanda tozomona ngo ebandeli nango na originalité nango na kati ya Genèse. So the first event of the gospel is what we call God's creation. Événement ya liboso ya évangile ezali oyo tozobenga ekelamu ya Nzambe, la création de Dieu. I want you to write these 4 down with a few scriptures. Nalingi bokoma 4 points wana na mwandambo ya baverse na kopesa awa. Because this is going to help you explain to others the story of the Bible. Po yango nde kosunga bino bolimbolela baninga misusu lisolo mobimba ya Biblia. In Genesis chapter 1 and chapter 2, Na mokanda ya Genèse chapitre 1 na chapitre 2, we have the only 2 chapters in all of the Bible that record what happened before sin entered. Bible mobimba tozaka kana ba 2 chapitres oyo eza ko relater mokili ndenge ezalaki avant lisumu ekota na mokili. This is very important. Esika oyo eza na litomba mingi. Because every topic we teach, we must begin in Genesis 1 or 2 to see what God wanted in the beginning. Chaque fois tango toteyaka, il faut tosala tout. Toluka na Genèse chapitre 1 à 2,
toyeba mateya tozoteya lelo ntango nzambe asalaka mokili alingaki eloko nini esalema par rapport à mateya na ngi nateya lelo. We see things that are there, and we learn about things that are not there. Tozomona makambo eza kuna na kati na Genèse 1-2 pe tozoyekola makambo oyo na kati kuna eza te. For example, Napesa bino let's ndakisa. just look at Genesis 1. Ndakisa tozana no mokanda ya The ebandeli chapitre ya first liboso. thing that we learn is about God. Eloko ya liboso tozoyekola eza no tozoyekola no koyeba nzambe moko na kati wana. We learn that He is the Creator. Tozoyekola kuna tozoyekola ke ye nde mokeli. He's the only Creator. Yawe nzambe ye moko nde mokeli. We're going to talk more about this on Wednesday afternoon when I'm with the women. Tokolobela ngo mingi mukolo ya mercredi na pokwa tango na kozana na réunion na ba mama kaka. And the men are welcome. Et puis ba papa pe na souhaiter bino la bienvenue na réunion ba mama. Bible truth is for women and for men. Bible truth is for women and men. Ba vérité biblique eza pona ba mama pe na ba papa. But there are details that women need to understand and men also need to understand. Eza na ba détail misusu esangeli ba mama kaka ba comprendre, ba mibali pe ba comprendre. So we discover that God is the creator of everything. Alors na Genèse 1 tozo découvrir que nzambe nde mokeli ya biloko nyonso. We discover that everything God did was good. Tozo découvrir que nyonso oyo nzambe asalaki ezalaki kitoko. We see that He spoke to the waters and called forth the fish. Tomoni ke alobelaki mai ke mbisi ya midele nyonso ebotama na kati ya He mai. spoke to the skies and called forth the heavenly bodies. Alobelaki mapata pe abengi bikelamu bizalisami ya mapata. He spoke to the land and brought forth animals. Pe alobeli mabele eboti banyama pe bikelamu ya ndenge na He ndenge. called forth the plants and the vegetation. Alobeli pe banzete, bakasa, ba biloko nyonso oyo ebimaka na You mabele. see, God spoke to things, and out of those things called forth creation. Nzambe alobeli biloko moko songolo bakala pe na kati na biloko na kokela mesalemi bizalisami. So we are learning through an entire chapter that the Word of God is creative and powerful. Na chapitre mobimba ya Genèse tozoyekola ke ba parole ya Nzambe eza ba parole neti ba izine ezo créer eza ba parole eza na puissance esike loko ezate yango esali eloko. You see, that truth is essential to the proclamation of the gospel. Omoni vérité oyo ya Genèse 1 eza très essentiel na chaque fois kozo proclamer évangile pa na bato ba yebi nkolo te. If we don't believe the Word of God, there is no salvation. Soki tondimeli loba Nzambe te lobiko pe eza te. And we see in verse 26, Pe tomoni na verset 26. the scripture says, "And God said, let us make humankind in our own image." Dans Genèse chapitre 1 verset 26 alobi bongo Nzambe alobi tika tosala mutu na elilingi na biso pe azala na kokokanisama na biso. So God didn't speak to the earth. Nzambe alobeli mabele te, He didn't speak to the heavens. alobeli mapata te, He didn't speak to the water. alobelaki mai te. He spoke to himself Nzambe amilobelaki na ye and moko called forth his image and likeness creation. pe abengi bozalisa